Escroquerie ye, moyibi o. Escroquerie ye, moyibi o. Escroquerie ye, moyibi o. Francois na otikala so koleka na émission na yo te. Nayebi na lancelo déjà message, naleka so na émission na yo te mpo moto abuzoba. Affaire noni ya biloko ya baveuve wana, yo oyokelaki yango ndenge nini? Puis ocomprendre yango ndenge nini? Lelo, en un clin d'œil, koketisa ko moyibi. Akomi. To baobenga ye. Kasi babi. Moyibi kasi. Parce que namoni déjà na nini na ye ya conférence de presse, akomi Coquette moyibi. Siko nga nabenge komboni Coquette moyibi ti. Coquette azwi biloko baveuve, akomolata yango bathéâtre na Alain. Eloko nini esalaki ke Mama Melanie atinda biloko wana epa Coquette? Mais Coquette asala baémission oyo ya baveuve, ya baveuf, ya banini, machin et tout. Alors Mama Melanie, toyoki, toyoka bavoice, toyoki comment est ce que alobeli nano sur point ya Bellevue. Mpo na yo sikoyo, na point wana ya Bellevue? Mama Mélanie, nga napesa conseil, oza mokolo, nayebi yo te. Mama Mélanie, napesi Anse Luzolo raison. Mama Mélanie, okoki koagir bongo te mpo internet eza tribunal te. Mais yo moko moto opesaki carton, olobi deux cartons. Bellevue n'a pas ce temps là de donner, akende koluka baartiste. Olelisi mbata siala, bokomosala baémission bozoba. Prince Lwamba, na opekisa émission ya babêtise. Prince Lwamba, oyokaka to oni mutuna ezosala malamu te. Prince Lwamba, mais yo moko moto opesaki carton, olobi deux cartons. Bellevue n'a pas ce temps là de donner, akende koluka baartiste. Olelisi mbata siala, bokomosala baémission bozoba. Prince Lwamba, na opekisa émission ya babêtise. Prince Lwamba, oyokaka to oni mutuna ezosala malamu te. Prince Lwamba. Mama Melani, obenganga, oyebisi nga bien, olobi Belle Vie natinda, nasala colis, natindela Coquette na komba Coquette, mais nazozwa Coquette te, mais natindela ye déjà bakodi, makambo nyonso, nazwaka Coquette te. Oyo mama. Colis natinda eza mpo akabola baveuve na baorphelin. Ngai nayebi so Mama Melanie, lokola otiaki nkombo na colis mpo na Coquette akabola baveuve na baorphelin, ngai na okota na makambo wana te mpona kekabola baveuve na baorphelin. Pesaka Coquette. Francis TV. Kuna tokomona bathéâtre, baémission, baeluku. Musical, political, chronical, sportical, karatécal, nyonso na Rosi News TV. Abonnement, basabonaka kaka, osabone, oke na notification. Kuna nde esika makambo elali. E bebe, Rosi News TV nde makambo. Otyaka linete na Rosi News TV mpona kosabone. Très heureuse de me retrouver encore de nouveau chez vous, chers internautes de Ronsi News Télévision. Bonjour. Bonne fête à toutes les femmes du monde. Bonne fête à Ronsi Moufansoni. Autrement dit, Mama ni Mama, la patronne. Bonne fête de femmes à toi. Bonne fête de femmes à Sarah Kunga, la parisienne. Bonne fête de femmes à Tabita Kiambi en direct de Belgique. Bonne fête de femmes à Fanny Matoumouna. Ba fan de Ronsi News Télévision, c'est toujours moi devant vous. Nazarara, on a pour nous repérer information, pour nous le information, ils assurent eux précis. Alors, bo s'abonner massivement surtout, bo aimer, bo commenter, bo ça ba remarque na monde ka bo salaka. Vraiment, ça me va droit au cœur. Mon numéro est là, bo benga ngai pona ba suggestion na bino, na koyamba bino, na kosola na bino, na za na pona bino, pona koyoka bino, ba remarque na bino vraiment et salaka ngai bien. Monsieur le DG, je te dis bonjour là où tu es. Autrement dit, monsieur le silencieux. Ah, moi de la femme na boire ba mibali te. À part car monsieur le DG na mon caméraman Mira Kinzi. Bonne fête à ta femme, hein? Bonne fête na ye, ya mois de la femme malgré tout kombo ye bana raté. Donc boire ba mibali te parce que oyo eza mois de la femme. Alors, émission na biso ya lelo, je ne suis pas seule, je suis avec Bob Molema le suprême. Tobeka kobeta masolo. Bino boyebi comment est-ce que ba actrice na biso ya mboka na biso basambwe na affaire ya kimuyibi. Ba mama poto nde bazoloba basalure baactrice na biso ya minene na nkombo ya Bellevue na Coquette, affaire ya biloko ya baveuve. Alors mambo wana esilaki te, ezocontinue kaka. Nasalaki neti moko kokipe yango te, mabi mambo ndenge ezokendele. Donc bafan ya Ronsi News, fo bayeba mambo oyo ekomi na niveau nini, parce que Coquette alobi mercredi oyo aza na conférence de presse aosala. Alors bato balobi pourquoi conférence de presse? C'est aza kose sentir coupable na makambo wana oyo etali kimuyibi. Alors biso toza na mpona koaccuser bato te, mpona mpe kofinga te, toujours kaka na kati ya mosala yango nayambaki, nazoyambela bino bongo Bob Molema, tovanda tosala analyse sur likambo parce. Parce que oyo ba voice ezali, ba mosusu bazwaki, ba mosusu bazwi te, tozo comprendre te. Ba fan ya Ronsi News baza na posa bazwa ba information ya sur et puis bazwaka pa na ngai mwana mosala na bango Sarah Matumona. Alors, nakotelema mpona benga invité na biso qui est Bob Molema le suprême, hein? Nimekosula na ye. Si. Escroquerie ye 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 moyibi yo asilisi bambongo nyonso nzembo moko eza oyemba bongo kala. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour, bonjour, bonjour. Escroquerie ye ye. Bonjour. Na mati voix, na mati micro. Kasi nzembo moko bayemba bo. Escroquerie ye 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 moyibi yo. Émission lelo eza mabe. Le suprême boni. Navanda, ouais pepele. Navanda non, tela telema. Telema non. Batala ba jambettes. Bendako. Batala ba jambettes. Boni santé. Ouais, super posé. Nzamba osunga malembe malembe malgré Kinshasa mama mike mike ezo manquer manquer mais le bon Dieu fait grâce. On est là et ça va. Alors, tire attention à bafan oyo baotala biso. D'ailleurs, ntango tokovanda makambo nini ekoloba mawa parce que ote le suprême mwa boya ni koloba ya moko akima ne ba question mais sikoyo déjà nzembo ya annonce que lelo ça va inda. Alors, attirer déjà attention à bafan oyo baotala biso. Ouais, s'il faut parler de tout sauf rien, je vais parler aujourd'hui. Nalobaka vraiment te nakima ba émission polémique. Ouais, nakima ba émission polémique, j'aime pas. Ndeti Prince Lomba, Prince Lomba na otikala suku leka na émission na ote. Na lancelo déjà message na lance na leka suna émission no te po muta buzoba. Ba émission buzoba nga linga ngoti, nga linga émission oyo ba bengi nga na na sale émission normale. Et puis lobby na moni ke ba retomber malamu ezali eza te ke na leka na émission esala ba mama motema pasi. Bano ya mike wana balinga Bob Molema ba yoka motema pasi. Donc moi ça me fait énormément mabe ya kosakana te. Donc aujourd'hui je vais parler na oyo nabombaki, oyo natali presque semaine mobimba, mois mobimba, toke na suka, il faut naloba ngo lelo. Prince Lomba, mais noleka suna émission no te, émission eza buzoba trop. Voilà, émission lelo eza matata parce que bato bazozwa mamu na bango, moto azozwa part na ye déjà. Prince Lomba va lancer le message que l'émission na yo, Noleka suna émission bosala na yo le abosana suprême. ngai. Po awa ya tuna nga o Nancy NK Lavaro azaka ndenge nini na yo. Aya kotuna bato ba question moko ya bo buzoba, donc akotuna nga te. Ba salle, Eh, ba salle. Akotuna question moko boye ekosala ke polémique, bato moko bayini yo na coin. Akotuna pe ke Sarah na Mira bazala ndenge nini? Eh, akotuna pe Sarah na Mira bazala ndenge nini? Nzoka problème. Bob na Sarah bazala ndenge nini? Po nika Sarah abengaka Bob. Akotuna pe lo mwa ndenge wana. Déjà ça tunanga déjà oh, oh, yo na mwasa dadi kitambala bozalaka na ye ndenge nini? Oh, d'ailleurs, déjà ça tunanga bongo. Donc, Moi ke message est déjà na ba passé. émission na ye, donc Ah, Prince oublié. Lomba na oleka su te. Oublié. Oublié, bosalanga na émission non. Voilà, molema tovanda na biso. Merci, c'est gentil de ta part. Voilà. Fort et vert émission na bino yango yo. Nde na yebisa bino yambeli bino bongo le suprême Bob Molema. Lelo abia koloba nyonso sauf rien. Sauf que ya finga te ma acha mutu na place na ye. Voilà. Ba message de yezo pesa ma à côté na ba nzembo awa, ba mususu ba zui ba message na bango ke na ba émission, bo bosa na Molema. Donc si bo mona Molema faut bo contacter nga. Awa. Ah ouais, Ah, na faut contacter France. yo, na vraiment. Voilà, Molema. Toi na Kin. J'espère que tu utiliseras ba téléphone, tout le monde a mon sur les internet, tout le yoka ba star lelo, maman comme ko yinda yinda yinda. Côté il y a nzembo wana. Alors, émission lelo na posa to solola nanu entre nous tout ça non analyse likambo parce que et ça peut bien té. Oui, ça moi déjà de la femme parce que d'ailleurs quoi accuser ba actrice na so minene sur mamba vol. Et mamba on peut surtout landela bien et on dit bana raison, amo bana raison té, amo ba preuve eza, amo ba preuve té, toujours comprendre té. Alors ndenge yo yo kelaki de li solo wana, na ndenge nga na yo kelaki na ndenge nanga. Tout mekano ko sala ngo analyse, to faire comprendre ba fan ya Ronsi News ou ba sotala biso. Affaire non ya biloko ya ba veuve wana, yo yo kelaki ngo ndenge ni. Et puis comprendre ngo ndenge ni. Bon, avant banda, atinda un message mon Ronsi News awa. Na ba ebo yebisa boss que Bob Molema na besoin bouteille ya Jack Daniel, c'est ça? Yeah. Madame, la patronne a yo gai DG koya. OK. Message est circulaka. Bien, mais nini likambo est circula lokwa milinga cigarette. Tu vois s'il y a quelqu'un qui filme de l'autre côté, parce que moi je filme pas. So omoni nga naofime seke nasimbi cigare, c'est pas de l'orgueil, hein? Naolobaka oyo nga nazali moto aofime cigarette kuna, biso toyoka sur la cigarette ah, ya ambassade et tout machin. C'est-à-dire, tout le monde a son téléphone Android, tout le monde a le droit de voir oyo omona na YouTube, Facebook, machin et tout, Instagram. Aujourd'hui, il y a cette rumeur-là qui circule dans les réseaux sociaux. C'est ok, droit, non, qui est droit, oui. Tout droit, tout droit. C'est notre sœur Coquette. Donc, Coquette, lava oyo edenga na téléphone, s'il te plaît, edenga. Bon, bolimbisa ngai, bandeko. Patrick Kalumbi, na chez Amida, na chez Amida, bolimbisa, na chez Amida. Voilà, on comprendre, hein, toza en direct na émission na biso, ya téléphone esonné. Voilà. Donc problème eza que toyoka biso nyonso tu lisolo etamboli mokili mobimba lokwa milinga cigarette. Ngai la nakoti na nzembo ya Pepe Kale, vie na ngai ya mpania pe ya son âme, escroquerie ye moyibi, nafingi motu te, mais c'est que j'ai lancé seulement un petit message que lisolo tobeta lelo eza, on dirait eza lisolo ya escroquerie ya moyibi. Coquette Sasa, je suis la première personne à présenter une émission comme invité. Zaki Coquette Sasa, Zaki na Eco RDC. Je salue en passant le boss Jean Chibo Chiboaboa. Cash Money for Life, Money for Life. Le boss Jean Chibo yom topesa nga émission tosala nga na dropper nzau tosala nga na Coquette Sasa mutali boso asala télé-réalité na Coquette Sasa ezalaka nga na dropper nzau tozalaka na présentation. Coquette Sasa aza master na ngai ya lelo te, ya lobi te, ya kala. Lenga na bandi musala oyo nakuti Coquette Sasa na j'ai présenté une émission avec elle. Elle était là comme invitée et puis voilà. Lelo en un clin d'œil Coquette Sasa moyibi. Akomi. Ah. To ba obenga. Kasi babi. Eh, moyibi kasi. Parce que namoni déjà na nini na ye ya conférence de presse akomi Coquette moyibi. Siko nga nabenge komboni Coquette moyibi ti. Ouais. Nga na obengeka kombo ye mo amipesi Coquette moyibi eza na, je sais pas si na showbiz, eza na showbiz. Te, eza na espace moko boye na Kasa. Na Kasa. Coquette moyibi, bon, biso nyonso toyebi histoire yango ndeni toyokaki, tomoni na batélévision, tomoni na bainternet, tomoni na batelefone na biso, donc machin machin machin, on a tout ce qu'on a vu, donc tomoni oyo tokoka komona. Oui, komona biso nyonso tomoni, mais tozo comprendre te. Réellement biloko wana eyaki to eyaki te? Baveuve bazwaki to Donc bazwaki tobeta te? Lisolo ya biloko wana eyaki be eyaki te? Oui, parce que Bon, bato ok. bacomprendre te. Mama Mélanie waka mama mama Mélanie ya makambo, eh? Mama Mélanie, kombo na ye, cette dame là qui a envoyé le truc là, moi je sais pas si ba contenu ezalaki banini, mais j'ai vu que elamba oyo Sara lati ezalaki na kati ya carton nini, ezalaki oyo ezalaki boye, oyo ezalaki boye. Mama Mélanie, c'est maman Mélanie, le nom oyo ezosala ezocirculer sur les réseaux sociaux, c'est le nom de cette dame là, mais maman Mélanie, ngai personnellement toyoki mama Mélanie alobi biloko ekomaki Kinshasa et puis na main ya nani, ya notre sœur Coquette, notre acteur, actrice plutôt, Coquette azwaki arecevoir biloko et tout machin et azwi nyonso to akoka kosala, azwi. Tout d'un coup biloko wana ezalaki ya baveuve, mais baveuve yango bazwi biloko na bango te nde toyoki. Parce que baveuve bazwi biloko na bango te, toyoki bongo. Baveuve fallait ezala baveuve na baveuve, hein? Ah, bapapa na bamama oyo bakufela basi to mibali bazwi biloko na bango te. Coquette azwi biloko baveuve, akomolata yango bathéâtre na Alain nkoni ezalaka na Alain. Alain. Alain, moi asala théâtre koni ezalaka na papa pasteur patron. Pasteur patron. Bamonaki bilamba ya parmi baveuve te, mais baveuve, bato bapapa oyo bakufela basi, bamoni bilamba na nzoto ya Alain pasteur patron. Mama wana etike ye alobi non na be, ah? Serge, voilà, ah, merci Lavao. Serge, osentir assistance, hein? Serge. Serge pasteur patron baretrouve bilamba et tout et tout. Mama na etike abengi Coquette sans suite, azwa biloko te, bato bazwa biloko te, eloko moko te, nini te, nini te, bato mpe bazwa biloko te. Mwasi ya papa na biso nani, Sans Souci, hein? Eh, Sans Souci. Oui, azwa te, mwasi ya pululu. Mais jusqu'à présent, moi, je sais rien sur ça, bazwaki ou bien bazwaki te. Mais naza na bamessage ya mwasi ya pululu, soit disant ke azwaki biloko. Ozomona makambo yango nyonso, omoni internet yango. Nayebisaka bato, ngai nazalaka des fois navandi na Abeka Prince Noble, notre avocat ya famille, nayebisaka Prince boye: internet eza justice te. Tosolola na Jean Chibo. Jean Chibo alobi: sepela na moto afundi yo na tribunal ke moto ake funda yo mpa nganga, mpo nganga obwakelo mbasu. Internet eza justice te. Omona place makambo yango eke mabe. Moi, j'allais dire à notre maman Mélanie, respect à vous, maman. Vous êtes toza na mois de la femme. Moi, je respecte les femmes, mais basi oyo baza baimpoli nde na respecte bango te. Mais je respecte les femmes. Je te respecte, Sarah, je respecte ma maman, je respecte tout le monde. Et puis il y a une personne qui est très importante, je respecte beaucoup l'impératrice NK Lavaro, na respectera ye mingi. Donc Nancy Kayembe, je le respecte beaucoup, parce que impolitesse eza monde na ye te. Mais soki oye na monde ya impolitesse, na orespecte yo te. Mama Mélanie alobaki makambo na ye, mais asaleli impolitesse te. Alobi kaka biloko emonani te et tout machin et tout et tout. Mais sikoyo na minute so toloba boye, nayokaki maloba ya mwasi ya pululu, soit mwasi, nayebi te so eza mongongo na ye, mais ngai nayebi nani, Koko bien. Koko alobi ke azwaki, comment on dit, azwaki biloko, arecevoir biloko et tout et tout. Ngai naloba mama Mélanie, message oyo, mama Mélanie, lor mbongo aloba tolango ete tomeli te, fai tozala bato. Internet ya tribunal te, internet ya tribunal te. Si fallait kozwa na problème na Coquette, fallait kefunde na tribunal. Funda Coquette na tribunal. Batribunal eza ebele, bagrande instance ezali, banini banini eza ebele. Funda Coquette na tribunal, engai ezala bien. Fallait ofunda Coquette na tribunal soki ayibaki ya solo. Yango mona nayemba ye na ebandeli, escroquerie eye moyibi. Est ce que Coquette aza moyibi, entre guillemets, vrai ou faux? Nayebi te. Coquette auti obela, abeli wana eboso adayaki, sikoyo auti obela, auti obela mpo kana makambo oyo esali. Moi, je sais pas pourquoi vous ne respectez pas les femmes. Mwasi na mwasi baose respecte te. Nga ndeti motu lokola nga, nakoki no kosupporte bainsulte ya Coquette te. Bongo sikoyo ye moko mwasi oyo aza concerné. Toza na mois de la femme, faut respecter la femme. Le femme, c'est son nom. Nga lela basi fort nga. Alors le suprême, soki réellement nde eza nde ozoloba wana, Coquette eloko nini esalaki ke mama Mélanie atinda biloko wana epa Coquette? Mais Coquette asala bémission oyo ya baveuve, ya baveuf, ya banini machin et Voilà, molema. Sikoyo toyebi te entre Bellevie na Coquette nani aza vrai nde baba ba vrai moyibi nani, parce que soki toyoki bavoice wana montréal otiela biso yango, Bellevie ase sacrifiaki, akendeki kozwa biloko wana na agence, parce que depuis eyaki ezalaki abandonné, moto akende kozwa yango ezalaki te. Etango aye nango, posa ya mama Mélanie ezalaki fale Bellevie akende luka mutu na mutu ndenge ye alobaki na bakombo, ake kopesa bango biloko wana, tandis que Bellevie mpe na mamu na osala, aza mpe mutu ala mamu na osala, jamais akoki. Basala mpe baémission na luka. Bon, sikoyo atiaki yango kaka wana, acteur nyonso oyo apona na ye, mambo esili nango. Alors mama Mélanie, toyoki, toyoka bavoice, toyoki comment est ce que alobeli nano sur point ya Bellevie. Mpo na yo sikoyo, na point wana ya Bellevie? Merci. Bellevie, c'est une fille sage, intelligente aussi. Maman Mélanie, nana peso conseil. Oza mokolo, nayebi yo te. Bellevie aza mwana na yo, aza leki na yo, aza moninga na yo te. Cette dame-là a se sacrifié pour akende kozwela yo bakoli oyo otikali na agence, ofuti mbongo te. Mama Mélanie, soigner relation. Mama Mélanie, soigner ba relation. Toi na 2021, babosani kutu. Mama Mélanie, soigner ba relation. Namoni sikoyo napesi Anse raison. Oui, napesi Anse Luzolo raison. Mama Mélanie, napesi Anse Luzolo raison. Mama Mélanie, okoki koagir bongo te mpo internet eza tribunal te. Tu vois la fille, comment, Belleville, asimba mbongo. Bon, naloba te aza patron, aza so likolo, bato nyonso te, asimbaka mbongo, asimbaka mena mbongo ebele. Des fois Bellevue assistanga na mambo ebele mpe bob simba boye, papa na nga akufi, mais Bellevue pa ye apesi nga moto mosusu 300, 200, 400 $ boye. Bob ke esala mambo ya papa na bino, mais okoki kosuye baréputation na bango na bacoquettes bongo te. Fala obenga bango lokola mame Lindo abengaka biso bana na baya Dodo, baya Mifi Safi, baya Lili Mwango na Poto, banani, bato ebele, bamami Molema, ba Ange Molema, abengaka biso bongo, abengi biso bana na ye. Mama, obeti libanda, mwasi azalaka bongo te. Ngai napesi nazwaka exemple ya mama aboti nga. Mama aboti nga mpo asacrifie nga libanda, nayebi te. Fale naboma motu mpo mokili mobimba bango. Et puis so naboma motu, moto ayebi te. Mama Elindo abomba nga. Mama, oza mama mabe, hein? Obebisi réputation ya bandeko wana. Lelo Coquette aza mal vu, lelo nani konene, mama Bellevie aza mal vu, nani, Serge pasteur patron mal vu. Ye moto alataki elamba na nini na tournage, mais yo moko moto opesaki carton, olobi deux cartons. Bellevie n'a pas ce temps là de donner, akende koluka baartiste. Olelisi mbata siala, bokomosala baémission bozoba. Prince Lwamba na opekisa émission ya babêtise. Prince Lwamba, oyokaka to oni mutuna ezosala malamu te. Prince Lwamba, Prince Lwamba, mutuna ezosala malamu te. Okozwaka batitre bozoba totiaka na internet. Non, moi, quand je fais la cuisine, hein, je vais vous dire ça, mesdames et messieurs, et lubu ya poto, Agnès Ilunga alambi liboke, maman Joséphine alambi, maman Joséphine Bridger, napesi yo mbote, mama na nga, alambi liboke. Na oloba te ke mama Joséphine abundi na mutu na poto, non. Alambi liboke, alambi liboke. Prince Lwamba, un bon conseil je peux te donner: professionnalisme eza lokuta te. Omoni okomi message moko boye, mbatasi alazolela na komba Bellevue na Coquette, mais ça fait mal. Beverly, nani, comment on dit, Bellevue lelo azolela na kombo ya maman Mélanie. Maman Mélanie, omona bolamu te. Mama, moto arendre service, et puis ezalaki na Njili, elle a pris son temps mosika na kati ya Njili kuna. Elle a pris son temps ya kozwa carburant na ye, atie, azwi mwa voiture na ye ya mbongo na ye ya moke, atie, azwi, akei kobimisa mbongo, ake afuti, azongi awa. Ata ndeti ah, nde tofandi chez Amida boye, so lelo na manke Amida respect ou bien naboyi kondima place oyo Amida ya mbinga, lelo amonanga motema mabe, aloba non mais Bob journaliste oyo aza motema mabe. Ngai na ngai nalobaka eloko moko, je suis droit. Mama Mélanie, ogafe, fala osalaki mama, obengi bana, bana eloko nayebisa bino bosala eza yango te. Okomela biso bapublication à la camp, ce sont des publications à la camp. Alors baactrice mpe balobi ke biso bajournaliste tozosunga bango te, c'est contraire, biso nde toza koapprofondir likambo wana ndenge ya mabe. Nga kuna na ntina koloba mambo ya Bellevue na nani, na nani te, na nani, na Coquette. Coquette, c'est une amie à moi. Beverly, pour nous, Bellevue, c'est une amie à moi, on est ensemble tout le temps. Oyo tolingi tokuta, tokutanaka. Bellevue me respecte beaucoup. Aloba na nga: Bob aza pas comme les autres, ozalaka naka trop réticent naka mosika na makambo oyo bango bazalaka wana. Par rapport ya ndeti message olancé par Prince Loma, batitre wana, babiloko wana, yango bazo yoka esi po zela, yoka esi po batala osala 1000 vues, faut kosa titre. Yoka esi po batala osala ba 1K, ba 2K, ba 3, ba 100 000. Nasala émission na maman, comment elle s'appelle, grande sœur na ngai ya Nicole Ebakata. Nasala émission na ya Nicole une semaine chez Eco RDC, ça fait 150 000 vues. Il fallait bakosaka Nicole na bo babundaki obe balala na mbeto. Nga nakendaki kaka, nasala émission. Jour wangu bafinganga matokolo, nakonda, nakenda kolia epa bato, ainsi de suite. So ndenge nini bafinganga vilain, bafinganga oyo bakoki kofinga, mais émission esali une semaine. Eya na bato mosusu basala baémission wana, akangamaka na mbuta likasu, mosusu akangamaka na paster lite ya kanda, mais awasa bavues ebele. Pourquoi? Babuso beleki trop na TV. Ozomona, moi Bob Molema, nasenga na bandeko na ngai na botiaka batitre malamu. Bellevue, c'est pas une fille, bon, excusez-moi naloba, Bellevue, c'est pas une fille pauvre. Bellevue, c'est pas une fille azolela nzala. Aosala émission na ye, aosala batele, bani, bathéâtre na ye, bacinéma na ye, très bien. Mama Mélanie, s'il te plaît, arrêtez ya kosala bachantage wana, eke bien te. Moi, j'aime pas, eke bien te. Alors soki tolandi likambo oyo bien, moto aza censé ya kozongisa biloko wana eza Coquette, parce que Coquette baretrouve babilamba mosusu oyo batindaki bato balati yango na tournage, ye moko alati na tournage. Coquette, so ozwa bilamba na so ezali, eza bongo, ozongisa yango. So eza nini? So ezalaki bilamba na Coquette, azwaki yango. Soki yango atournele. Azongisa, mpo mama na obi oyo Coquette atourne na bilamba na ye. Bon, Coquette na ba bon, Coquette mpe aza na bilamba te. Oza bilamba ya problème te, toyebi nde. Bon. Bilambo. Naolobela bino intimité. Coquette, jour mosusu nakenda chez ye, intimité, yo oza besoin intimité. Alokuta, ozela ngo mpe na esengo nyonso. Bon, ok, ezalaki intimité te, ezalaki na émission ya liboso Jean Chibo Chibo na télé réalité. Coquette alakisanga plusieurs parfums ya bamarque, ye moko azozwa yango, aopompe pompe yango ndenge ka nk lavar, asangisa baparfum ebele ya cher cher na nzoto na ye. L'impératrice, je la salue là où elle est. Abi na nga molema naa na babiloko ebele nakoteka mpe nakozwa, me nakuta epa bacoquette na libanda bilokos. Mama bango oteka bilokos, biloko ya poto. Donc c'est à dire eyaka déjà avant kutu nga nazala na baémission, nazala nasala bakombo soit succès na internet. C'est pas Jean Chibo Chibo Bolibos. Coquette, so oza bilamba. Azongisa, parce que eke bien te, eke bien te. Mais bato balobi ke conférence de presse akosala, pourquoi? C'est aza kose sentir coupable. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ça veut dire? Oh. Mais nga neti nga boye naolinga na bando opesa exemple moko, yoka, omoi baexemple naolinga napesa, bato bazwaka komba motu wana, bakokende nango na internet. Nakei na exemple ale Raïs China Rambo, Joseph Kabila Kabange, l'ancien président ya République démocratique du Congo, alobi eloko moko boye, alobi soki oza na eloko oyo ya koloba te oyo eleki silence, vanda kimia. Donc pour toi, conférence de presse eza na sens te, mais soki azwaki biloko nde azongisi yango dans le silence. Bon, biloko no yango wana, conférence de presse pourquoi? Okomi nani? Komi garçon oyo azali bese oyo nani? Bato batete wana mo defo nayeba bakomola bango mpe na biembembe te. Nani komone nani? Comment le nom, c'est qui? J'oublie le nom. Oyo bazali na Grâce te, mo basali banini na bango wana. Buzz. Ça pas de sens eloko wana. Eza sens te. Boye bosali non conférence de presse. Akoexplike biso nini? Ke akozongisa biloko to azwaki te, to bamosusu bazwaki, bamosusu bazwi te? Ye nda oyeba, ye nda oyeba, parce que ngai kutu, donc ngai non, d'ailleurs nde naza boye, bamasta na ngai babengaka kombo mo anti matolo, beta matolo te. Donc esenga nazela biloko ya mama wana mpo nazwani. Coquette, fala vanda na ye, fala tika na ye, fala asala makambo na ye ndenge aza kosala na mbongo na ye moko. Aoke koluka bamama wana, bamama banani, camarade nango nani, bamama na nyonso tu, fala tika na ye. Bamama na baartiste, bamama ya basi ya baartiste, fala tika na ye, fa vanda ne, fa asandika ndenge moko aza okepesa ba 1000 francs na ye. Bon, nalobi ka 1000 francs na kimokolo, fala tika na ye, ça n'a pas de sens. Omoni, ngai nayebisaka eloko moko boye, babiloko eutaka poto, c'est trop risqué. Moni bakotindela mbongo sikoyo, soki olieki mwa 2000 francs, songo nazwi yango, batuni nga ozwaki combien? Na bi 18 000 francs, ozwaki 20 000 te, basuye réputation nango. Sara azaka moyibi, yango nalingalaka makambo wana te ngai. Voilà, molema sikoyo toyoka no voice oyo, ndenge Bellevie arépondaki mama Mélanie, parce que na minute oyo y a rien à dire. Bellevie na Coquette bana bango salut, moto ane bato mosusu na bango sansa koyeba te ebandaki ndenge nini, esuki ndenge nini. Mpona bango bayebi kaka bango mibale baza bamiyibi. Alors encore toya na bainformation, mais kasi moto mosusu ala ntango oyeba te, ayoki kaka esili, andi odiffuse. Alors yango totiela biso, totie na voice oyo, toyoka ngo nga na yo e bafani mpe ya Ronsi News bayoka yango. Comme ça na suka nde toclôture, tosala kolobela su sur mambo Bellevie oloba. Na yo eza osalir image ya bato. Vas-y, continue de faire ce que tu es en train de faire. Maman, ne m'appelle plus, ne m'envoie plus le message. Kobetela nga masolo te soki osambelaka mama Melanie, oza na besoin nazongisa yo memoire na nzela. Mama Melanie obenga nga. Ngai de nature naza moto nalobaka makambo te, nalekaka ba émission te, même si on m'insulte. Allez-y m'insulter. Dieu seul sait. Ça je te dis au fond de mon cœur. Mama Melanie. Mama Melanie obenga nga. Oyebisi nga bien. Olobi belle vie. Natinda nasala colis natindela coquette na komba coquette mais nazozwa coquette te mais natindela ye deja bakodi makambo nyonso nazwaka coquette te. Oyo kama mama. Colis natinda eza mpo akabola ba veuve na ba orphelin. Nga nayebi so mama Melanie lokola otiaki kombo na colis mpo na coquette akabola ba veuve na ba orphelin, ngai na okota na makambo wana te mpo na kekabola ba veuve na ba orphelin. Pesa ka coquette, pesa ka coquette akabola ba veuve na ba orphelin. Olobi na nga ok, mais eza deux cartons. Carton moko eza ya ba veuve na ba orphelin, carton moko eza mpo na ba artiste oyo nyonso akosepela apona eloko na kati. Oyoki bainsiste, balobi te ke mbatasi ya laba non, balobi makambo mosusu awa. Nga na se sacrifia, natie carburant, natindi chauffeur akei akezwa bakoli aye nango. Voilà, bafreni ya Rossy, otasiliki na ye parce que mambo ezaka version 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 version. Bellevue alobi bien awa batinda biloko na kombo ya Coquette, mais jusque là aozwa suite te, baoki récupérer biloko wana te. Bellevue akende kozwa yango. Carton mosusu eza ya baorphelin na ya baveuve, moko eza ya baartiste oyo akosepela pona le suprême a pona. Oyoki balobi eza ya baartiste, balobi te ya Mbata Siala, balobi te ya Serge, balobi te ya NK Lavaro, l'impératrice po ye kuta aza corme 45 basket, eh? Balobi bongo te. Oyo akosepela. Oyo akosepela azwi. Mais Bellevue est très claire, cette dame. La dame est très claire, mesdames et messieurs. Pourquoi boloba nini na français? Il faut beau beau français. Elle est très claire, elle est limpide, hein? Nalingi na bando obimisa babilo mosusu ezalaka te, mais faut ebima. Elle est limpide. Voilà. Aza transparente, voilà. Alors, molema sikoyo tokompena na suka émission na biso. Mona oyo d'abord epai ya mama Mélanie oyo asalir baactrice na biso ya minene ya mboka, et surtout Maman Mélanie, Maman Mélanie, je suis contre vous. Je suis contre vous, je vous respecte, vous êtes une dame, mais je suis contre vous. Vous êtes dans la moi de la femme, je suis contre vous. Au machiné, ah, nalongola mo wana po eke bien te. Okei na oke mabe na baactrice na biso, baza sali, bazalaka no na mbongo mpenza te, badébrouillaka. Parce que obebiseli bango, oyebi eloni ocrée na nzoto na bango, oyebi eloni ocrée. Même Bellevue wana ase débrouillard na ye, oui, mais aza millionnaire te. Na barelation nanu. Na barelation. Bakoza te, olimite bango. Olimite bango déjà, okotisi eloko moko boye. Mama Mélanie, obétise, vous avez commis une bêtise, une grosse erreur. So bofinga, bofinga na bino, je m'en fous. Mpo nabenga bato te batindelanga mbongo, je m'en fous. Mama Mélanie, ogafe, ogafe deux fois, ogafe trois fois, nabengi yo trois fois. Mama Mélanie, ogafe. Nous sommes au monde de la femme, je respecte les dames, mais vous avez commis une grosse erreur. Il fallait protéger bana oyo ayo Bellevue na Coquette. Yo nde moto osengai bango. Yo nde moto osengai bango service. J'ai écouté bien Bellevue. Bellevue, félicitations na voice wana otindaki et puis opartage yango, osali mpena bien. Voilà. Félicitations, mais ngai nakeka bongo. Donc moi je dis merci à tout le monde, bato nyonso tout bazolanga makambo. Pour aujourd'hui, je clôture, je vais plus parler de cette chose. Et puis nayoki déjà voice ya Bellevue, donc nayoki réalité eza voice ya Bellevue. Merci Bellevue, merci na Coquette. Donc Coquette kolela pe te, opike ba crise po bakasa yo nde moyibi. Soki opike ba crise bakasa yo moyibi, c'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire. Voilà, c'est un peu ça. Voilà, tokomi vraiment na suka ya émission na biso, le suprême, tokotema na biso. Nanga molai, hein. Nayebi. Un mètre Moto na 82, talent. 1m82. Nayebaki. Alors tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Merci mpona disponibilité na yo, mpona luki yo na moyo oyo, malgré tout ovandi oyo nde ozela ngai na umiso mwa moke. Alors mot de la fin na yo epai ya bato batali yo. Mot de la fin na ngai eza, napesi merci na bato ya Ronsi News, voilà. Et bato nyonso tout balinga Bob Molema. Suivez-moi sur Suprême Molema News. Déjà demain, j'ai une émission avec Mama Loso ya cuisine. Donc Mama Loso, on se prépare déjà pour demain. Demain matin, je suis avec vous. Et puis, continuez toujours à vous abonner, essayez de m'aider. Je ne vous demande pas de l'argent, mais je vous demande que de vous abonner. Abonnez-vous massivement sur ma propre chaîne. Je suis là pour vous. Je fais des émissions comme vous les voulez, donc tout le temps je suis là pour vous. Donc si vous voulez que ça une émission cuisine, télé-réalité, machin et tout, je suis là pour vous. Alors abonnez-vous massivement et abonnez-vous aussi à Wana Ronsi News. Vous continuez toujours à vous abonner. Il y a des talents qui sont là, des journalistes qualifiés et puis les réalisateurs. Voilà, donc moi je vous dis simplement merci. Na bande koni surtout ba actrice, na ba théâtre, ba journaliste, ba journaliste, c'est un peu de bokitisa, hein, bozwa biloko wana botyango ata mwa mai so mungu eleki botyango mai. N'osez pas amplifier des choses oyo ezosala bandeko na biso avant na ndako appliquer crise. Donc voilà, s'il faut nasala ba dédicace directement, je dis merci. Ah ouais, je dis merci à Amida, là où nous sommes, maman Amida Moza Pembe, je dis merci à elle. Je dis merci à ma maman chérie, bonne guérison, maman, arrêtez de penser, maman, tika okanisa. Bob Molema est là, biso nyonso tozali, famille Mobima Elindo, famille Mwango, tout, bah, Elindo nyonso apesi bino mbote. Sans oublier, j'ai dit un grand merci à la personne qui m'assiste tous les jours. Ke nazala nango, nazala nango te. Nazala bona ki mazona la, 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 j'ai dit à l'impératrice N.K. Lavaro. Nancy Kayembe, merci à toi, merci infiniment. Ouais, oui. Merci vraiment pour l'assistance. Et puis elle est là derrière la caméra pour nous assister. Merci à Nancy Kayembe. Bisous, bye. Oh, je te libère déjà. Merci beaucoup. Okay. Merci beaucoup d'avoir fait Ronsi News Télévision. Abonnez-vous massivement. Émission na bino yango ezalaki wana tolobelaki sur Belvina Coquette et j'espère que na yeli bino ba voice oh peut-être non boyoki te boyoki comment est-ce que Belvie a s'expliquer boyoka pe voice oh moi ça pour lobi ke azwaki biloko po voice wana ezali na ese bino bozalaka branché boninganaka te na Ronsi News Télévision nazala mpona bino na komemela bino ba information eza sûr et précis na ya koloba mamba balabala te na ya koloba mambo eza yango oh, et puis eza ya solo. Bonne fête de femmes à toutes les femmes du monde. Alors d'ici là, portez-vous bien. Et Nassika, et merci beaucoup pour l'assistance na yo et puis merci beaucoup pour la yo moyi mambo sali à la minute. Mira Mira Kinzi Montréal, merci à toi Manon pour la vie. Alors na Tiki Bino, on se retrouve prochainement dans un nouveau numéro. Bye.